bandeko balandi mission na biso tobongisa mboka bacongolais partout esika bozwami mbote na bino baso émission na bino nayebisaki bino tobongisa mboka tofungolaki na chaîne na biso ya YouTube kombo nango tobongisa mboka. Abonnez-vous bandeko langa bacongolais partout esika bozwami, abonnez-vous na YouTube tobongisa mboka TV. Bokomona émission oyo pe kombo na kaka tobongisa mboka, bokomona tozolobelaka makambo nyonso oyo etali mboka ti mboka na biso ekomi na niveau oyo biso tuto yebinga na yo ba difficulté nini eza na yango. Yango wana nazosenga bino bosabone d'abord massivement na chaîne oyo po yango nde bokozwa information nyonso oyo tokoloba ekosala ke changement oyo biso tozelaka oyo toespéraka tosala yango. Yango wana na tina émission oyo tozali bongo continuer lelo ya deuxième jour ya émission na biso tozo continuer bongo na thème na biso ka oyo tolobaki ya liboso. Yango nde ya thème principal oyo komema biso vers changement oyo biso tout toza ko espérer oyo biso tout toza ko luka. Yango wana bao balandaki na balandaki te boyebisa bopanza vidéo boyebisa bango basabone. Thème ya liboso tolobaki yalaki bongo qu'est-ce qui est nécessaire dans la vie d'un citoyen. Na bandeli sou qu'est-ce qui est nécessaire dans la vie d'un citoyen. Ou bete na lingala tolobi eloko nini ezali na motuya na la vie ya moto. Réponse nango na bisaki bino c'est aimer son pays. Yango nde yali tina nini yali tina ou bien ce qui est nécessaire dans la vie des citoyens kolinga mboka na parce que olingi na mboka na yo nyonso pe okomona na sima okolinga yango. Mais na émission bato ebele on asalaki bato ebele pe batindi mo ba réaction to commenter moi rapide po ya pe ba souci na bango fo to ya nola bango po bazala pe pe ba comprendre pe bazala satisfait. Bande ko ngai tindenga na lobake tolinga mboka na biso premier thème na biso na zoka ngo na sentiment te na zoka ngo na ignorance te. Ezali bongo recherche nga na salaki na mona ke soki no tolingi mboka na biso biso tu ba congolais to komolinga mboka na biso et permettre biso to tambola pe to réaliser o nini biso to luka. Na lobi te ke no tozonga Kinshasa ou bien te biso to tika ba auto na diaspora to tika makambo na biso tozonga non na lobi bongo te na lobi boye tina nini na lobaki bongo na lobi parce que yo soki to nde biso toza awa na mboka na biso ba étranger to na ba étranger na diaspora bande ko nanga ba congolais bondimela ngai biso tu toza awa na étranger to na mboka na soki to na mboka ba paya to yaki na objectif mutu na mutu yaki na objectif na ye. Mais eloko nini esalaka ke biso tu tokanisaka mboka pas toza lié na histoire quelque part toza lié na histoire quelque part toza lié na coutume quelque part toza lié na sang oyo to eza na mboka na biso tobenga mo eza na Congo. Zomo tokoza sans ignorer yo so lobi ke no je m'en fous po biso ba congolais toza na caractéristique moko elati biso na nouvelle oyo toza na ngo na nouvelle temps oyo toza na ngo ya technologie caractère ya je m'en fous. Caractère ya je m'en fous na bandeko na ememi biso tina ignorance totale tokomo ignorer na oyo toza na oyo tosengi ya nécessaire toko ignorer te biso tokomo mona ngo c'est normal. Yo so lobi ke mama Congo etali nga te je m'en fous je gagne combien c'est nga na lera mbongo fati tout ici moi je me bats pour ma vie tout ndeko na ngai oza na ignorance pas lelo o nde biso yo oza awawa oza omidondwa oza pe quelque part na famille na Congo oza pe quelque part na ba relation na Congo. Tango bata Congo babengaka yo soit maman na yo soit quelque famille babengaka ko likambo maladie o décès tout ça biso toyeba réalité ndeko na ngai ebujaka biso ebujaka yo ebujaka ngo to na diaspora. Ato beti kaka mo osala tout ato na mbongo te osala tout peut-être au defa osala bepo otinda po ya likamba makila ya likamba mutolo. Mais tout wana sikoyo omango te ke yo peut-être position o ezo vivre bon ba eba ngote bon ba ebika ke bato to babima libanda nde za na ba million nde bango kuna baganya. Mais biso ba réalité to vivre ka bango ba ebite mais likambo babenga ka biso tamba obenga yo po kosala ka tout pas souci ya famille otinda. Mais ndeko na ngai soki yo lelo pe otelemi obundeli mboka na yo mboka le bongi est-ce que kwa lotinda surtout na Congo susu pe na famille na yo na famille na Congolo zolanda ngai su mutu na zota musala te soki mboka bongi mutu moko na famille na yo ben ndekolo moko na famille na yo akoza pe musala ye pe kuna pa koki akomi pe kozwa mo charge ya responsabilité ya famille yo pe koto na étranger bongi opemi plutôt bongi te mopemi mondambu na ba chaque jour yo tinda na Congo. Ignorance tokoma topusana yasi po ata bandeko na biso bana ba diaspora occidentaux na ba Europe na États-Unis ebele tozomona lelo ba groupe
ba révolution bazobunda mpona mboka bongo combien fois biso toa na Afrique pays on a ba pays on a eza nanu biso tu toyebi mpona nini mais toza wana mpo toignore toza wana mpo tofinga tocritique oyo ngana balobaka même ata adage moko nayoka balobaka ke non nous les Congolais nous sommes forts en critique mais pauvre en solution bandeko nanga bantivaleur wana totika yango na émission oyo totika yango totikaka koignore totikaka kofingama plus topesaka nde basolution mpo ata yo ofingi ata yo kritike ni ekochange na mboka wana te eloko ekochange te ngai mpe ekochange ngai te mpo ngai naosala intelligence na ngai intelligence oyo ekoki komema quelque plus na mboka ata yo ofingi ata yo ignore eza nango maladi na biso nayebi me oyo ngai naosala ekoporte un plus yango wana mieux vaut osadere mieux vaut osoutenir par exemple oyo napesi bino oyebi ke non ata biso tu toyebi lelo oyo gouvernement na biso apubliaka chaque année liste ya bato ya recette oyo badiaspora batindaka na Congo année passée vers 2020-2021 si j'ai une bonne mémoire badiaspora tout batindaka na Congo plus de 1,5 milliard de dollars bagence ya batransfert ezali so bwana batembe bandeko na boke kovérifie bagence de transfert de monnaie ya l'argent ali omonake badiaspora congolais baparticipaka na ekonomi ya mboka mpo baedaka bafamille na badomaine ebele batindaka na badomaine ebele alors gouvernement bango moko kutu barekonetraka yango sikoyo ndeko na ngai yo soki otelemi obundeli mboka soki na pareil nao na réseau sociaux omopublie maloba oyo ya malamu mpona mboka omopesa baida malamu mpona mboka na fin ke mboka ane change omona ngo te ke non ata esika biso tozali awa mpo balobi ke non ya na adage mosusu balobaka biso mo toyebi te bana badage mosusu balobaka na lopoto balobaka ke non là où tu viens tu mis vieux et là où tu vis mieux c'est ta deuxième patrie balobi te ke là où tu vis mieux c'est ta patrie non babi c'est ta deuxième patrie ozomona pamba te esika nano ezoganye pain banalobi te kokata tutu tozonga te mais obunda na sens ke ba oyo bana mboka peut-être ntango changement osalema ata yo moko mpe esika toza na étranger awa nakolembala nga bon nazonga na nga na mboka na nga natrouve bacondition meilleure oyo ekosala nga ke na exploite makambo na nga tala na nga moke na nga oyo naye nango mais biso tu toa sans ignorer na minute oyo soki ozongi Congo baréalité eza plus grave yango wana nayebisi bino bandeko na nga tolinga mboka na biso mpo tobunda totelema tobundela mboka na biso tokobundela mboka na biso na basansi ebele lelo vrai komba bandeko na ngai ya komba ya idée tokobundela lelo mboka na biso na baidée tokobundela mboka na biso so toa ini tosangani tolobi liloba moko toa même vision tocrée eloko moko boye yango wana nde tokopermettre biso mo bapopulation toganye totravaille na motu oyo biso tolingi na sansi wana yango wana bandeko na ngai bacongolais tout nazebisa bino partout esika bozwami émission oyo tolanda yango oyo towana na première partie toolobela nanu fo tomilobela nano biso moko mpa biso moko nde mboka eza ya biso toza na bato baodirige biso toyebi gestion na bango mais soki bakoma wana ya mpona biso mwana ngai na bai nanu avant totake gestion na bango avant tokritike gestion na bango biso moko na bakolo mboka tolinga mboka na biso tozwa mboka na biso nanu lokola bana na biso après sikoyo nde tokolobela sikoyo nini tokokiki kokende mpo tosala vrai changement omona tokosala vrai changement na bato oyo toyebi ke oyo baodirige biso ebele baza wana toyebi ke toyeba gestion na bango mais so biso moko na tosimplike tolingi na mboka na biso apres nyonso tu tokosala ekosimba yango wana bandeko na nga bacongolais partout nazoyebisa bino esika bozwami nazoyebisa bino tolinga mboka na biso ya mboka moko kitoko biodiversité na parlons même pas ya kitoko sur tout le plan humain biso mo humain toana ba caractère toana ba intelligence moko donc na parlons même pas ozomona mais tokoexploite ngo ndeni mpa bato baogere biso bato baodirige biso toyebi ndeti basali na biso moko bato afin ke tokóma na désordre mais sikoyo tokolonga bitumba na ndeni soki toa unité soki tolingi mboka na biso te ozomona na sansi wana yango wana bandeko na ngai mpona lelo nazosenga bino susu bosabone mingi mpa tolanda mpa émission oyo nazoyebisa bino bandeko na ngai ya émission pédagogique parce que balobaka keno presque nayokaka baproverbe mingi oyo baoccidentaux basala endrie esatiraka na biso
Nde baloba eloko moko, si vous pouvez cacher quelque chose, c'est les Congolais, cachez-les dans les livres. Parce que nous, les Congolais, on n'a pas l'habitude de lire. Malgré les lots, technologie comme tino ba téléphone na biso. Mais biso tozana pona totalaka babiloko moko oyo komemela biso eloko moko te banti valeur. Mais soki totanga, soki lelo oyo toyeba mama mboka na biso, exemple mo na opesa bandeko na nga boyoka nga exemple oyo. Ko atala ba téléphone na biso malgré ba télévision na bandako na biso ekomona ngo ba statiko. Tokomona ba télévision na bandako na biso. Mais partout tout le Congolais moko chaque fois tout le Congolais on a ta chaîne à télévision moko mboka na biso jamais. Mais to préféraka to landa ba biloko eza na futilité oyo komema biso na eloko moko te. To na parce que ignorance to lingi mboka te. Yango eloko liboso na bandeko na nga ba Congolais soki to andi kotanga oto bunda mboka nga na sebino to kozwa changement na mibeko o abengi mibeko abengi na lopoto constitution eza na nyonso o epesi biso ba Congolais pouvoir epesi peuple pouvoir pas totanga te toza ignorer. Mais la mission oyo na kolakisa bino na ba article moko epesi biso peuple pouvoir na biso a récupérer pouvoir na biso. Yango wana fa to koma tina ba niveau wana fono to lingana mboka na biso to mininga mboka na biso so to lingi mboka na biso après to koyeba ndeni to koma na changement parce qu'on ne peut pas parler du développement sans la stabilité des institutions. On a pris des termes où ils ont bango ba politiciens exploitaka. Mais oui eza bongo lelo pe to mona na mboka na biso, ba institution mboka na biso eza na stabilité. Parce qu'on ne peut parler sur développement, c'est ça point d'interrogation. 62 ans après ti lelo bandeko na ngai tout le barak ke mboka wana ke espérer de espérer ko bongo 62 c'est belé ba génération combien passé parce que biso pe génération na biso tout le barak to za na biso ka je m'en fous toute la génération mususu non bandeko na nga partout c'est la tozali tozana nous stop tozana stop totelema totala na nous ke non mboka na nga ndela na ebisi yo awa mais na famille na okuna pe Tamba rosunga so changement salami noko na yo ben neve na ope na famille moko to azu musala yo po peni il aura to komaka to ça la politique intelligente plus que bango je to ça la politique communautaire o intérêt mutu nyonso ezala en place nga bandeko na ngesala nga pasi lelo oyo na omona ke no tout ça nyonso na mboka na biso to eza nango résumé na mibeko mais biso to continuer ka ko souffrir pamba te to yebi na biso ba loi na biso te un chrétien qui ne lit pas la Bible bandeko na ngai est-ce que ça chrétien mais des peuples o atanga ne mibeko te aita yebi neta article moko ya constitution te est-ce que ça peuple a peuple te lelo on na loba na bino ke to bunda pour le changement parce que notre cause est juste biso tout yebi lelo so to telemi tous les plans, toutes les fractions, il y a droit commun, droit pénal congolais. Ils ont un politicien, ils sont sans ignorer. Parce que nous avons exemple, nous avons une mission de pédagogie, nous avons un article. Tous avons un article 58 de la Constitution, il y a la Constitution de la vie en Boka. Et le but que tout Congolais va préciser, tout Congolais a droit de jouir de sa richesse. Et le gouvernement, a le droit de partager ça équitablement. Donc, Moutarole que la moninga azate. Mais est-ce que tu les 62 ans après, bandegona Congolais, il y a 100 francs, il y a mboka na Congo, aux aura 20 ans, ta relié en espèce, pas besoin de relier en espèce, pas peuple aller en espèce, mais peuple aller na action. Il y a réalisation, il y a bateau, bazo diriger biso. Il a question que ngai pe naza ko bénéficier na mboka nanga na action réalisation les anini. Et ça peut-être biso to na ba étranger. To vivre na étranger. Soki lolota mboka na biso changement salami. To komi na vrai changement biso to espéraka. Na ba ambassade na biso. Ba Peter Rosala, l'école Rosala pour na bana na biso baza ba Peter Rosala pour na biso awa tozawa. Afin que les Congolais soient bien au l'ambassade, nous posons un traitement. Il y a un de Togolais, mbongo la biso na sens sur la tête que non ba yo kabola mutu non,
mais tout wana po ekoma fo biso mona tolinga mboka so pa bango nde bazala bayebi baarticle wana me baplika yango te pa biso mpe toza baignorant yango wana bandeko na émission oyo nakolakisa bino ndenge nini tokosala changement na mibeko tokobima na biso na mibeko te parce que nga na bisa bino l'air est grave le complot est prêt ti ntango tokokoma bandeko na nga nsima ma sécurité tokoparle ma sécurité peut-être na émission eza koya parce que biso toyebi ke sans ignorer que non même article 62 ya constitution na biso elobi ke non tout Congolais droit à la paix et à la sécurité. Toyebi ère actuelle de mboka na biso eza sur le plan de la sécurité et de la paix. Wana tokolobela ngo moi entre parenthèses là na fungola ki momuke yango na yebisi bino ba bandeko ba Congolais totika ignorance wana tolongola ba ti valeur o ba pesa ba biso ke non le peuple congolais seulement la musique la danse tout ambiance non ti na ba pendre ba Tanzanie baza kofinga biso ba Kenya lelo ba mofinga bandeko na ngai po bolandaka ba actualité politique ya mboka ya biso te yango na bomiyokaka mawa te biso bato tolandaka ba actualité politique ya mboka na biso so na komiti na niveau oyo pa na biso trop c'est trop valeur ya congolais esili yango wana bandeko na ngai na mission oyo susu tozokende kaka malembe lelo tolobeli kaka la talisi bino su tina nini mutu akoki kolinga mboka na ye ndenge nini biso tokolinga mboka na biso mpona bavantage na biso ata biso toza na diaspora awa tomeka mpe kopema ntango changement kosalema feke bandeko na biso na kini ntango mwa mouvement mpe kosalema tokozonga na biso te mpe tokanyaka mpe na biso me bandeko na biso kuna bazala soulage afin ke biso mpe awa tozala un peu soulage na ndenge totindaka trop na mboka na biso wana eza mutu tu ayebi yango mais bandeko na ngai tozala sans ignorer tobunda mpo na mboka na biso totelema mpo na mboka na biso yango wana émission lelo tolobeli ka chapitre wana bandeko na ngai devoir lisusu oyo naopesa bino pato adoke na devoir oyo naopesa bino lisusu lelo bandeko na ngai congolais tout esika azali partout na étranger France État Gabon partout osika boyoka video ndeko na ngai na telefone na yo batie technologie ko batiela biso tout banda kotanga mibeko ya mboka na yo pamba tele na yebisi yo un chrétien qui ne lise pas la Bible toyebi résultat peuple oyo aza ignorant yebi mibeko na ye te toyebi résultat liwa ya ndambu te menga na benga ngo liwa ya mobimba ndeko na ngai banda kotanga obetika yango simple ndo kozwaka te ya ba whatsapp ya blabloka babuzoba na batelefone na yo obeti na oka www constitution de la RDC banda kotanga mwa mibeko ya mboka mwa malembe okokomprendre siko na oyo nga na loloba na émission oyo tokosangisa ngo toke na changement mpe biso mo bomona ke non changement na biso koya na nga na mibeko parce que constitution na biso epesi biso peuple pouvoir sur tous les plans bandeko na ngai bacongolais nyonso botikala malamu esika bozali nzambe abatela bino tozalaka toujours makasi parce que l'air est grave le complot est prêt bitumba oyo tema nzambe esa révélé nga na alobela ngo na nzela oyo ekozala nile sans effet mpe émission oyo maloba oyo bao bazodirige biso bakolanda yango bakozala na susi ndenge nini bakosala mpo biso tobongisa mboka na biso nakoboya mutu te mais parmi bango mpe baza na la tokolobela bagestion tokolobela gestion na bango pa bango nde baogere biso toyebi résultat na bango na minute oyo bandeko malembe toza kokende bopesa nga confiance nzambe abatela bino oyo alingi akontakte ngai abakisa mwa idée abakisa ta mwa eloko asoutenir ngai ta na finance na spirituel akokontakte nga na 00241 77 66 74 89 na bandeli 00241 code ya Gabon 77 oyo biso tobengaka bato mosusu bana libanda tobengaka 77 66 74 biso tomesia na 74 89 ndeko Gelo libre penseur analyste politique naza wana nazosepa union fait la force baide na bino mpe kosalaki nabakisa susu mpo toloba susu mpo na mboka na biso botikala malamu kimezala mabota na bino nzambe abatela bino lobi
tokutana